Kolanda Info Lingala, journal ya peuple mpo na peuple. Tika ete tofungola yango mpona kotalisa bino ndenge baprésident ya deux chambres ya parlement bakutanaki mardi 31 août na cadre ya baconcertation na bango ya ntango nyonso. Nsima Héritier Mapinde, Midomi Bendelo Ngwanza bazalaki kuna na compte ya Info Lingala. Mardi 31 août, bureau ya Assemblée nationale na bureau ya Sénat bakutanaki mpo na kobeta mwa masolo. Christophe Mboso Nkodia Mpwanga, accompagné na premier vice-président na ye Jean-Marc Kabund Akabund, bakomelaki président ya Sénat Modeste Bahati Lukwebo, oyo mpe azalaki accompagné na premier vice-président ya Sénat. Objectif ezalaki kosolola makambo ya ndenge na ndenge par rapport ya oyo etali actualité ya mboka. Babetaki masolo bongo. Na suka, liboso ya bapanzi sango, Christophe Mboso Nkodia Mpwanga, président ya Assemblée nationale, ye nde azwaki maloba mpo na kotalisa eloko nini basololi. Alobi basololaki makambo etali Commission électorale nationale indépendante, oyo bureau na yango esengeli etiama en place. Mpo na likambo etali convocation ya plénière, Christophe Mboso Nkodia Mpwanga alobi plénière ekozala convoqué kala te. Esengeli basola nano na bahonorable député mpo na koharmoniser mpe koyoka na makambo nyonso eyeba koleka na ndenge ya malamu. Basololaki lisusu na Modeste Bahati Lukwebo makambo etali session ya septembre, oyo le 15 déjà bazali kozonga, kasi masolo ezali ebele ya kosala. Na ntina wana, ainterpelaki baparti nyonso bayeba na kotravailler na lombango mpo na koéviter retard, pamba te retard soki emonani ekoki koempêcher baélection esalema na 2023. Nzokande bango lokola baza na posa baélection esalema na 2023, esengeli makambo nyonso etambola na ndenge elongobani. Balobelaki lisusu makambo etali Union sacrée, oyo ezali famille politique na bango. Eza na makambo mosusu bayeba na kosolola, pamba te baharmoniser nyonso na niveau ya Union sacrée. Entre président ya Assemblée nationale na ya Sénat, concertation ezalaka toujours permanente mpo na kobongisa makambo ya ndenge na ndenge. Bazwaki mpe bainvitation oyo eutaki na mikili ya libanda. Ekosenga na bamembre ya deux bureau bayeba na koreprésenter mboka. Na ntina wana, concertation ezalaki toujours importante mpo na koadopter attitude moko par rapport ya baréunion minene oyo bango bakoreprésenter République démocratique du Congo, c'est-à-dire Sénat na Assemblée nationale. Ministre ya Hydrocarbure, mwana mboka Didier Mudimbu, ayambamaki kitoko mardi 31 août na commission ya environnement kuna na Assemblée nationale. Badétail elongo na Héritier Mapindemi na bilili ya Domi Pendelongwati. Didier Budimbu, ministre ya Hydrocarbure, azalaki bongo na niveau ya commission environnement ya Assemblée nationale après oral ya le 25 août eleki, oyo ememaki vice-premier ministre mpe ministre ya Environnement mpe ministre ya Hydrocarbure mpe ya Mine liboso ya commission environnement mpe tourisme, baressources naturelles mpe développement, Assemblée nationale. Kaka mbala oyo, ministre ya Hydrocarbure Didier Budimbu nde azongaki liboso ya bar mokolo ya mardi 31 août 2021 mpo na korépondre ya bapréoccupation ya commission na sujet ya gestion ya portefeuille ya bahydrocarbure. Commission asengaki na ministre afournir bainformation ya baactivité oyo ebele ya baactivité pétrolière ya ndenge na ndenge. Esengeli koyeba ke baactivité ya prospection oyo exploration mpe aval ezali kocorrespondre na exploitation mpe raffinage ya bastock, na distribution mpe commercialisation ya baproduit fini, mpe yango ezali conformément na mobeko numéro 15/012 ya le 1er août 2015, oyo ezali kolobela régime général ya hydrocarbure, mpe décret numéro 16/010 ya le 19 avril 2016, oyo ezali kolobela règlement ya hydrocarbure. Na réponse na ye, ministre ba Hydrocarbure Didier Budimbu aprécisaki ke liboso, likambo etali pétrole na RDC ezali kodispose trois bassins sédimentaires, c'est-à-dire baendroit oyo ezali ebongisami mpo na kocontenir bahydrocarbure na se ya mabele: bassin ya côté ya océan Atlantique, bassin ya Cuvette centrale mpe bassin ya branche ouest ya Riffi ya système africain na est ya RDC. Na oyo etali dégazage ya golfe ya Kabuno na lac Kivu, Didier Budimbu atalisi ke processus ekonnaîtraki retard moko parce que gouvernement adécaissaki une grande partie ya misolo ya Bureau central ya coordination, BCCO na mokuse. Procédure ya passation ya marché oyo ekonnaîtraki mwa retard, mais entre temps, alobi commission aza na bapreuve ke décaissement esalemaki poso euti koleka. Mpo na yango, situation ya Angola, ministre a annoncé rencontre moko elongo na délégation ya haut niveau ya baétat nyonso mibale, d'abord na mabele ya Angola. mpe na RDC mpo na kofinalize situation oyo eumeli. Mpo na oyo etali production petrolière, société Perenco na oyo etali côte atlantique, ministre Budimbu a reconnaître nécessité ya contrôle sur place mpo na koyeba exactement ba données oyo ezali koconcerne production mpe unique unité ya production pétrolière na République démocratique du Congo. Tobeta masolo ya primature mpona kotalisa bino ndenge Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge aclôturaki mardi 31 août baactivité ya mois de la jeunesse à travers foire ya jeunesse congolaise oyo esalemaki kuna na Académie des Beaux-Arts. Héritier Mapindemi apesi bino badetail. Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge aclôturaki mardi 31 août 2021 baactivité ya mois consacré na jeunesse. Ezalaki bongo à travers foire ya jeunesse congolaise organisée na ministère en charge ya jeunesse, initiation à la nouvelle citoyenneté mpe cohésion nationale. Nyonso elekaki na Académie des Beaux-Arts. Ministre ya jeunesse Yves Bunkulu Zola elongo na bareprésentant ya bamouvement mpe bastructure, baassociation ya bajeune ya ndenge na ndenge, notamment Conseil national de la jeunesse, Forum national de la jeunesse, chef ya gouvernement a se montraki très déterminé mpe engagé na dialogue elongo na bajeune mpo na koyoka bango mpe kozwa en compte barevendication na bango nyonso. Arapelaki na passage na ye na tête ya ministère ya jeunesse, sport et loisirs, Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge a affirmé ke aza conscient baproblème nyonso ezali kotouche jeunesse à travers mboka mobimba mpe azali prêt mpo na koyoka batendance mpe bacatégorie nyonso ya bilenge sans discrimination mpo na koluka basolution. Na ntina wana, alobi oyo ezali kotala ye, pour le moment ye akoya personnellement mpo na koéchange mpe kosolola mpe koyeba makambo nyonso ezali kotouche bajeune, en particulier baentre oyo bazali koentreprendre quelque chose, mpe azwa oyo nyonso eza lokola barecommandation na bango. Na ntina wana, chef ya gouvernement Jean-Michel Sama Lukonde Kenge alobi ke barecommandation nyonso ekozwama en compte. Mpo na oyo etali thème ya oyo année, ezali centré na entrepreneuriat ya bajeune na bioalimentation mpo na autosuffisance alimentaire. Jean-Michel Sama Lukonde Kenge atiraki attention ya bajeune mpo na engagement mpe participation na bango na processus ya développement ya RDC. Na ntina wana, chef ya gouvernement a annoncé mise en place moko ya fonds spécial mpo na promotion ya entrepreneuriat mpe misala ya bajeune. Alobi aza na conviction makasi ke succès ya mboka na biso ekozala atteint sans participation significative ya jeunesse te, oyo bazali koreprésente 70% ya population. Na ntina wana, na qualité na ye ya Premier ministre, azali kocompter kozwa bapréoccupation na bango nyonso mpe as'implique mpo na développement ya bilenge mpo financement ya baprojet na bango nyonso ekozala bongo assuré. Na ntina wana, fonds spécial ya promotion ya entrepreneuriat mpe emploi ya bajeune eza na cadre ya politique oyo gouvernement na ye ezali koprôner par rapport ya emploi ya bajeune, oyo eza na programme urgent oyo bango baza na yango mpo na kopesa baréponse na autonomisation ya bajeune, ndenge Sama Lukonde Kenge adeklaraki. Bosimba ke chef ya gouvernement aclôturaki mois ya jeunesse na visite na bastand oyo ezalaki érigé na Académie des Beaux-Arts na cadre toujours ya foire ya jeunesse congolaise. Totikala kaka na masolo ya primature mpona kotesa bino lisusu ndenge Premier ministre Jean Michel Sama Lukonde Kenge avisitaki mardi 31 août baléopard ya football mpona match na bango ya première journée ya baéliminatoire ya Coupe du monde Qatar 2022 contre batanzanien. Héritier Mapindemi apesi bino badetail. Avant départ na bango na ville ya Lubumbashi, epai wapi bakobeta match moko très important mpo na qualification na bango na Coupe du monde Qatar 2022, chef ya gouvernement Jean-Michel Sama Lukonde Kenge a exhorté 11 national bakende koremporter victoire mpo na kohonorer image de marque ya mboka. Atalisi détermination mpe engagement ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpo na kosoutenir baléopard. Ezalaki autour ya dîner moko oyo aoffrir bango mpo na honneur. Nyonso elekaki na Fleuve Congo Hotel. Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge, en tant qu'ancien ministre ya sport mpe loisir, aprononçaki quelques mots mpe baslogan ya terrain, ndenge kaka ya komotiver bango. Na maloba na ye, chef ya gouvernement, na nkombo ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, aencouragé ba 11 national. Alobi na ye, na suite oyo na message oyo chef de l'État apesi ya encouragement, bino boyebi yango déjà, ye azali premier sportif ya mboka na biso. À travers message na ye, ezali message moko mpo na nation mobimba epai ya baléopard, baléopard oyo bazali kokanga République démocratique mobimba chaque fois oyo bango bakotaka na terrain, baléopard oyo bazali kosala fierté. Fierté mpe esengo ya bacongolais nyonso chaque fois bazwaka victoire na se ya drapeau. Bino bozali bavéritable soldat na terrain vert, qualification oyo ekofungola makambo ebele. Namoni ke bino vraiment bozali équipe moko ya makasi oyo bokotombola défi mpo bokopesa résultat moko oyo bato nyonso bazali kozela. Mpo na nga, ezali honneur mpe fierté na kose retrouver parmi bino na ntango oyo bino bokolakisa batalent na bino mpo na compte ya République démocratique du Congo, ndenge Jean-Michel Sama Lukonde Kenge as'adressaki na baléopard. Premier ministre arassurer baléopard ya RDC na soutien mpe accompagnement ya gouvernement elongo na nation mobimba mpo na victoire. Mpo na suite, alobi na bango: esengeli bozala na bino rassuré mpo na accompagnement na biso. Nazali koencourager bino. Monsieur ministre ya sport aza pembeni na ngai, alobi na nga ke ebele kati na bino bapromettre ye bakotia babi na suka wana. Tozali kozela. Même sur en tant que ancien ministre ya jeunesse mpe ya sport, naza na médaille moko oyo ezali mpa na ngai mpo na CAN Guinée oyo bozwaki yango na 2015. Tolongwaki na podium ya 3e place. Naza sûr ke mbala oyo bokosala malamu mpo na équipe na biso eyeba na koremporter qualification mpo na Qatar 2022. Avant wana, premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge adépêchaki directeur ya cabinet na ye elongo na quelques conseillers mpo baassister na dernière séance d'entraînement ya baléopard ya République démocratique du Congo na espace Ujana kuna na stade Tata Raphaël. Na occasion wana, ministre ya sport mpe loisir aremerciaki premier ministre elongo na gouvernement mobimba mpo batie na disposition na bango bajoueur mpe banécessaire nyonso oyo bakose déployer par rapport ya équipe nationale na terrain. Na masolo mosusu, bosengeli koyeba ke honorable Florent Lebe Mupia Elia Funa akitaki mikolo eleki na commune ya Makala na cadre ya bavacances parlementaire na ye mpo na kovisite forage oyo epesamela bapopulation ya coin wana. Badetail elongo na Nathalie Kaila, Domi Bendelo Ngwanza na mongongo ya Karine Mbembe Binda. Toujours na cadre ya bavacances parlementaire na ye, honorable Florent Lebe Mupia toujours penepene ya population mpo na koyoka pasi mpe bosenga na bango. Na nsima ya koyoka badoléance na circonscription na ye mpo na likambo etali mai, asalaki démarche na ministère ya développement rural mpe azwi forage oyo bozali komona epesami na cadre ya ONG na ye Action pour le développement intégré, ADI na mokuse, oyo etiami na siège ya bureau du quartier Bagata kuna na commune ya Makala, epai wapi population azosungama na likambo etali mai. Honorable Lebe Florent Mupia, na nsima ya kovisite yango, asangisaki population mpo na koexpliquer bango bien fondé ya démarche na ye en tant que élu mpe molobeli ya bana Funa. Toza na vacances parlementaire na ye na Makala kotala population échantillon ya Funa. Comme Funa eza na cette commune, naponaki commune ya Makala mpona ya kosolola na population, koyoka badoléance na bango, bapréoccupation na bango, komema yango na parlement pa barapport parlementaire na kosala. Lobi mpe ke Makala ezali moko ya bacommune oyo na pose baacte oyo etali forage ya mai, etali makambo ya courant, etali baassistance sociale ya bongo na bongo. Ezali lolenge moko na Kalamu, na quartier Kimbangu, partout nazali, nalingi bato na biso afuna mingi, ezala bana Bandal, ezala baparent ya Kasaburu, ezala ya Ngiringiri, ezala ya Bumbu, ezala ya Selembao, naza toujours na pene na population na ngai. Donc naza na vacances parlementaire, c'est normal nazwa chaleur ya situation ya nyonso etali social, sécuritaire et consort ya population na ngai ya Funa et précisément ya commune ya Makala. Population mpe na ngambo na bango bazangaki te kopesa longonya na moto oyo ayebi mpasi na bango, honorable Florent Lebe Mupi. Nasepeli komona aumela, surtout nga kutu nazalaki na mpasi ya kotoka mai, papa, nakendaka mabulu, me ndenge papa tiki nga forage ya papa, nakoma na esengo moko nde nasengaka papa esengo, nasenga banzambe abakisa nga ebele ndenge atilanga pompe ya forage, toza konyokama na mai papa, nasepeli mingi ba mpona papa na nga. Azolala te na bavacances parlementaire na ye, Florent. Lebe Mupiya, matoi toujours mpo na koyoka mongongo ya population. Molobeli ya solo ya peuple nde yeyo. DGA ya DGRK Kazos Kasindi mpe Honorable Kevin Mafolo Eli ya Kisenso ba organisaki misala ya curage ya rivière Kalemba kuna na commune ya Kisenso. Heritier Mapindemi, Emeka Tshimanga. Bana ya population ya commune ya Kisenso batondisamaki na esengo makasi komona ba engins oyo ekiti mpo na kokire rivière Kalemba na commune ya Kisenso, mingi mpenza na quartier Dingilingi. Rivière oyo esalaka ba degats ya ndenge na ndenge soki mvula enoki. Directeur general ya DGRK honorable Kajos Kasinzi Mafolo Joseph elongo na honorable depute provincial ya Kisenso Kevin Mafolo, bango nde bapezaki mpo engin oyo ekita mpo na kosala mosala enfin que rivière Kalemba ezala cure ndenge bino moko bozali komona. Population na esengo wana ayambaki honorable Kajos Kasinzi Mafolo Joseph elongo na honorable Kevin Mafolo na ndenge ya kosakana te par rapport ya initiative oyo bazwaki. Bazangaki mpe te kotalisa esengo na bango na micro ya Info Lingala, journal ya peuple. Papa ya liboso, tozongisi merci mpo Nzambe aza malamu. Lokola ye moko Nzambe moto aponaka, aponeli biso mwana na biso na kati ya oyo tobimisi na libumu na biso, aye kolongola biso na pasi. Nzambe biso te, me ye moko Nzambe nde abakisila ye oyo ezangi, mpo tozoniokama papa, lokola ozomona biso boye, lokola mbula ezoya, toza na kimia te. Bosimbaki rivière oyo Kalemba na avenue Kalemba kuna na quartier Dingidingi na commune ya Kisenso ezalaki cure na ndenge ya kosakana te. Mosala esalaki emonanaki ndenge ye moko Kajos Kasinzi Mafolo Joseph azali koloba na micro ya Info Lingala. D'abord nazali peuple, naza sous député, je suis un élu, je suis député, naza accompagné na député oyo aza pembeni na ngai, honorable Kevin Mafolo. Tokitaki biso mibale mpo na kolanse batravaux ya curage ya Kalemba na commune ya Kisenso. Nzela oyo ezali nzela moko monene, mai eza kotungisa makasi, mai ebuka banzela, ebebisa bato, bakima na sekoto. Bakomona ngai, balelaki elongo na honorable, elongo na député na bino. Ngai étant élu, étant député, tosanganaki, tofundi de façon que basala batravaux, batire nzela oyo, batire rivière Kalemba, mpo ntango bambula ekobanda, bato bazala na kimia. Bosimba ke bana commune ya Kisenso bazali komesana desormais na honorable na bango Kevin Mafolo oyo azalaki suppléant ya honorable Kajos Kasinzi Mafolo Joseph oyo akomi DGA ya DGRK dio oyo mosala ezali kosalema kitoko na commune ya Kisenso pe bana Kisenso bazali kosepela na ndenge ya kosakana te. Ba partis politiques ya Republique democratique du Congo ekabwanaka ntango nyonso soki leader akufi, ndakisa ya ba partis politiques ebele na Republique democratique du Congo, ndenge Info Lingala asaleli bino reflexion oyo na mongongo ya Heritier Mapindemi. Ba partis politiques na Republique democratique du Congo ntango nyonso mbutu mbutu emonanaka soki leader ya parti aza lisusu te to pe akufi. Resultat oyo ezali kolanda presque ba parti nyonso na Republique democratique du Congo, epai wapi cohesion ya malonga emonanaka te, unite ya malonga emonanaka te, ba parti politique ekendaka elongo na baye basalaka yango. Ndenge moko ndenge tomonaka ba groupes musicaux ndenge epanzanaka to pe elimwaka soki leader na yango aza lisusu te. Likambo oyo ba parti politique na ba mboka mosusu ndenge ezalaka ya kokangama esengelaki eteya pe ba oyo ya biso oyo demon ya division amesana kotambola tango nyonso nzinga nzinga na yango. Soki totali malamu ba parti politique ekomaka na yango lokola ya mutu, yango tango mutu akeyi akendaka na yango directement. Soki totali malamu Mouvement populaire de la révolution, MPR, parti etat oyo ekomaka fait privé na tango processus ya. ya démocratisation ezalaka declenche na mboka. Na nsima ya kokende ya feu Maréchal Mobutu, tomonaka ndenge nini ba MPR ebotamaka lokola mayebo. Na nsima ya kobotama lokola mayebo, lelo eloko moko eza lisusu te na ngambo ya MPR. Boye baye basalaka to batravayaka na MPR, malgré ebele baza nanu vivant, kasi moko te akoki kotelemisa nkombo oyo. Ndenge moko mpe na baparti misusu, tomonaka le 13 parlementaire ntango bakreaka Union pour la démocratie et le progrès social, kaka ntango bango moko bazalaka vivant, ekabwanaka deja biteni na biteni. Lelo soki totali malamu, toza na ba UDPS ebele lokola UDPS Tshisekedi, UDPS Kibasa, UDPS Tshibala, UDPS le peuple ya Valentin Mubake. Nyonso wana ezali kotalisa demo ya bokabwani oyo atambolaka ntango nyonso nzinganzinga ya bapoliticien. Ewumeli te, esali kaka mbula moko depuis disparition ya patriarche Antoine Gizenga Funji. Botala bino moko bapalu ndenge ebotami, nanu kutu esili te. Toza na palu moko ezalaka kuna na Debonhomme na commune ya Matete oyo Godefroid Mayobo azali kodirige, palu mosusu na ngambo ya Limete na bokambemi ya Willy Makiashi, mpe palu mosusu ebotami palu Gizenga oyo ya mwana na ye Dorothée Gizenga. Nyonso wana nanu esili te, misusu mpe ekoki kobotama. Boniboni soki initiateur ya parti akei, parti ekoki koumela te, ekosenga kaka ekabwana-kabwana biteni. Est-ce baparti oyo ezalaka bien structuré? Est-ce bastatut ya malonga ezalaka mpo na koempêcher biloko ya boye esalema? Tobanzi ke biloko ya boye ezalaka mingi kaka na République démocratique du Congo. ONG Congo de l'Espoir ya mwana mboka Mao Twene bazopesa babourse mpo na Chypre et puis baza koorganiser bacours de langue na informatique. Michael Bristoto, Stéphanas Kanda. Eye ONG de Congo de l'Espoir ya mwana mboka le président Maontwene eyeli bino makambo oyo bolingaka di. Otuni ngai eza nini? Congo de l'Espoir ememeli bino opportunité to libaku ya kokende kotenga na Chypre mpo na nouvelle année académique 2021-2022. Batieli bino babourse d'études. Yaka kaka na passeport na yo, na babulletin ya 4e, 5e mpe 6e des humanités. Na 2 semaines ya pamba, oyoki, 2 semaines ya pamba, ozwi visa na yo kitoko, opesi Kinshasa na pipo. Biso ONG Congo de l'Espoir, tolobi toza mieux placé mpona kofaciliter bino badémarche na courte durée. Na 2 semaines ya pamba, olonge Kinshasa, okei kotanga na Chypre. Esili te. Tellement soucieuse ya instruction ya bana mboka, ONG de Congo de l'Espoir etieli bino mobange na salle informatique avec zamba ya bamachine. Théorie na pratique nyonso eza kotambola elongo. Kasi yoka. Tolengeli mpe baformation ya langue, informatique na baye nyonso oyo balingi koyekola epai na biso. Nyonso eza ofele. Merci beaucoup. Okanisi esili te te. Congo de l'Espoir ya président Maotwene etieli bino bacours ya alphabétisation gratuite. Yaka koyekola français, anglais mpe lingala, okofuta eloko te. Otuni ngai adresse? Mpo na barenseignement ya kokende kotanga na Chypre mpe bacours ya informatique, yaka na route Matadi numéro 3 bis, référence arrêt Libulu, camp Badiading. Kasi mpo na bacours de langue to mpe alphabétisation, yaka na route bypass, arrêt Munongo, na avenue Kimwingu numéro 43 mpe 45, na kati ya école Excellence. Ah, Congo de l'Espoir, président Maotwene, balobi eh, toujours derrière vision ya gratuité enseignement prôné na président de la République Fatshi Béton boye. Rotiva mpe ezali potopoto ya kitoko oyo ekipe ht. Ozala mokolo to mwana, bino nyonso bosengeli komela yango. Les amis, je vais vous parler de Diaming. Comment est-ce que Diaming nous a soutenus durant toute notre évolution dans notre santé? Libumu nzala ezalaka na matoi te. Nanga na yokuti na boyi mindondo. Soki yo mpo olingi otonda, landanga. Po biso tozala na santé ya gogo. Na Diaming, Diaming elemi na Bakongo, Diaming elemi na Equateur, Diaming elemi na Bandundu, Diaming elemi na Kasai Katanga, Diaming eh, na Kongo c'est Diaming eh, mama mama mama. Nadia kobotele na banga nini yo Diaming ezali. Olingi ochange boye te, kochange te, bana na biso na Diaming bamesana. Diaming lia otonda. Mpo na bato nyonso oyo baza na problème ya suki, Tomexil nde eza wana lokola solution. Heritier Mapindemi, Jeremie Makambo. Bandeko nyonso baza na problème ya suki, solution emonani, produit Tomexil eye, produit Tomexil eye, nouvelle formule ezali mpo na kosunga bandeko nyonso suki ezali kokola te, baza na mabandi, bandeko basi oyo basepeli kokolisa basuki to mpe bapoile na bango esika ezali kaka se moko Banunu 1 numero 1C na commune ya Matete epai wapi produit Tomexil ezali kotekama mpo na koresoudre baproblème nyonso boza na yango na likambo etali suki, na likambo etali poile. Fini libandi esili, ozwi suki na yo ya kitoko ndenge moko ya baresponsable ya maison oyo atalisi. Oyo bayebi yango kisi ya kala Tomexil eza mpo na suki, mais Tomexil ndenge eza wana bato bayebeli yango, motu soki ayemba liboso totala nano suki na ye na motu, mpo toza apart ya Tomexil toza na vegetor oyo ntango tokotala suki na ye na motu nde tokoyeba suki oyo akosalela Tomexil to akosalela vegetor oyo. Nsima tokobanda nano kopesa ye conseil Avant asalela kisi na biso, eloko nini akoki kosala? Eza na ba shampoing to recommanda batu ntango tokotala motu na ye, eza na shampoing tokoki korecommande ye na bain de crème mpona kosukola motu wana. Lobi bandeko basi bakosukola suki na bango na shampoing, alors toponela bango shampoing ntango tokotala motu na ye. Bosimba ke sur place na maison Tomexil bazali koteka pe bakisi ya ndenge na ndenge lokola Rector mpo na hemorroïde, Toraver mpo na banyama lokola Toramal mpo na malaria pe fièvre typhoïde, Vegetor ezali pe wana lokola pomade mpo na kosunga bino pe Vaginitor mpo na ba soins intimes ya bandeko basi epai wapi ozwi produit oyo osaleli yango opesi merci na baye bazali kosala yango. Esika ya kosomba ba sapatu ya qualite ya kitoko ya Kano eza se moko na 7e rue Limete epai ya Papa Griffe, Heritier Mapindemi, Igor Nsengi. Baye nyonso basepelaka na basapatu ya kitoko, basandale ya kitoko oyo ezali poso ya nyama, bakwire ya ndenge na ndenge oyo ekuba, esika eza kaka se moko na place commerciale na 7e rue Limete epai wapi Papa Griffe sapeur d'Etat azali kosala mikoto ya malonga oyo ekuba. Boye esengeli kaka te kolulaka oyo ezali kouta na mikili ya bapaya. Na mboka na biso Republique democratique du Congo, toza pe na bato bazali capable ya kolatisa bana mboka na biloko ya malonga ndenge Papa Griffe sapeur d'Etat ye azali kosala biloko oyo ekuba, rien envier na oyo ezali kouta na mikili ya bapaya. Yango oyo ezali kosalema, okiti kaka na 7e rue na commune ya Limete na place commerciale, omoni mbala moko Papa Griffe, otali, ofungoli monoko. Kaka mosala maboko. Voilà pourquoi Papa sapeur d'Etat coordonné grand frère na boulot ya Jimmy Winston. Eh, nabeti mbunda, nabeti mbunda mpo na nini? Client nyonso aye awa azangaka koloba te ke ba Congolais ba mitema mabe. Azanga aloba te ke bakonzi ya mboka ba mitema mabe. Botuna nga mpo na nini? Botala na ba œuvre artistique oyo oyo. Souci ya Papa Griffe ezalaka nini? Chinois ba petit wana ba chinois bakolatisa biso te. Soki babi na karateka oui. Mais na ndenge pena ya makambo ya forme population congolaise ntango azolata babora ba chinois ba turc esala mawa trop meme na ya bawara. Mais souci ezali population alata vrai mais ba autorité mboka bazo comprendre te ezosala souci ya trop. Imaginez bino moko tala neti ba biloko oyo nalati awa, mundele akouta na mboka na ye aye asombi ake nango, mais na mboka na biso bato bazosomba ebele mais ezokoka kolatisa population nyonso tu te. Donc nasengi na bakonzi ya mboka, président de la république, premier ministre ya primature, ndeko na biso Sama, oza jeune, Donc bomeka na kosolola entre bino na bino, conseil des ministres, bobeta na lisolo ya Papa Griffe, sapeur d'État. Donc nasali trop na mboka oyo. Ekozala bien soki bokosoutenir population congolaise alataka eloko ya bien. Ezali boye, bandeko nyonso, bokende mosika te, pamba te basoulier to bachaussure ya Papa Griffe azali kosala ekomi kobima ti na mikili ya libanda. Bino moko bana mboka, esengeli boprofite na yango na baprix moko abordable, hors de toute concurrence. Baprix oyo ekosepelisa bino epai ya Papa Griffe, sapeur d'État. Maleme tokomi kopusana na suka ya basango na biso. Toza na Héritier Mapindemi oyo asaleli bino info ya bajournaux. Mbote na bino. Tofungoli info ya bajournaux na journal La Prospérité. Concert akomi na une na ye: 4000 démobilisés déjà bazali enregistré na front. Wana ezali bongo masolo ekomami na journal La Prospérité na une. Likambo etali état de siège, Patrick Moyaya na Rose Mutombo bazali koannonce baavance moko ya makasi. Concert alobeli point de presse oyo ministre ya communication mpe média, porte-parole ya gouvernement Patrick Muyaya elongo na ministre ya défense Rose Mutombo basalaki mpo na koannonce baavance moko ya makasi ya ba FARDC na terrain, epai wapi état de siège ezalaki décrété na province ya Nord Kivu mpe na province ya Ituri, epai wapi 4000 démobilisés esi basenregistre. Nyonso wana ezali baavance oyo ba FARDC bazali kosala mpo na oyo etali état de siège, ndenge ministre ya défense Rose Mutombo elongo na Patrick Muyaya, porte-parole ya gouvernement mpe ministre ya média, baannonsaki. Na ngambo mosusu, journal Le Vrai Modérateur alobi boye: makambo ekomi kopusana penepene mpo na Congo Central. Atou Matubuana na baproche na ye bazelami na ville ya Kinshasa. Atou Matubuana, gouverneur ya province ya Congo Central, elongo na bacollaborateur na ye bazalaki cité na likambo etali détournement ya misolo ya leta na province ya Congo Central, d'après rapport oyo Inspection générale ya finance asalaki. Na ntina wana, justice aza déjà na dossier oyo. Kutu directeur ya cabinet na ye mpe moko ya baconseiller na ye bazali kopusana déjà na ville ya Kinshasa. Etikali Atou Matubuana aya mpe na Kinshasa mpo na korépondre liboso ya bajuge, ayeba na koloba eloko nini basali na province ya Congo Central. Na oyo etali sport, journal L'Objectif alobi centre technique Courant Mpova ezalaki inspecté epai ya FECOFA. Bosimbake délégation moko ya Fédération congolaise ya football, association FECOFA na mokuse, bakitaki na centre technique Courant Mpova oyo ezwami na komini ya Nsele. Kuna bayaki kotalatala ndenge nini centre oyo ezali, pamba te kala mingi te championnat ya ligue nationale ya football ezali kobanda. Lokola misala ezali kosalema na Stade de Martyr mpo na réhabilitation, bamatch mosusu ekobetama na centre Courant Mpova kuna na komini ya Nsele. Voilà, na information oyo nde tosukisi info ya bajournaux ya poko ya lelo. Botikala malamu. Merci mingi, Héritier Mapindemi, mpona info ya bajournaux outi kosalela biso. Yango nde epesi nga nzela na boucle journal ya peuple mpona peuple. Merci mingi na Anemon Pupa oyo akumbelaki édition, epai wapi azalaki assisté epai ya Dorcas Buba. Na nsima ya caméra tozalaki na Igor Ntingi mpe Domi Bendele Ngwanza. Journal ezalaki monté epai na ye moko ingénieur Emeka Chimanga. Info lingala ezalaka supervisé epai ya Héritier Mapindemi. Bandeko, botikala malamu. Ngai na bino tokutani mokolo nalobi. Kimia o mabota ma bino. Au revoir.